Bonjour, bonsoir, na communauté 3 Exact Production TV Mobimba. Bonjour, bonsoir, na balandi na biso. Merci, na ba oyo basi ba s'abonner, na oyo na no s'abonner te, s'abonner po o mankaka ba vidéo na biso te. Bokota kaka ndenge tolobaka TV eza radio te. Kabali solo pesa sango na moninga. Bana moamba boza wapi? Bokota. Lelo tozongi lisusu na moamba. Bana moamba boza wapi? Plus précisément na commune ya Lemba. Tolobaki na ba vidéo na biso akala ke commune ya Lemba eza na 12 quartiers. 12 quartiers ya commune ya Lemba yango yo toza na quartier commercial, quartier échangeur, quartier de l'école, quartier Foire, quartier Gombele, quartier Kemi, quartier Kimpwanza, quartier Livulu, quartier Mandradel, quartier Masano, quartier Mbanzalemba, na quartier Salongo. Soki botali na ba vidéo na biso ya kala tosi tosaleli bino quartier commercial, quartier échangeur na quartier de l'école. Lelo tozongi lisusu pona kosalela bino quartier Salongo. Bana Salongo boza wapi? Kabali solo yebisa moninga namoni lupangu na bino, namoni quartier na bino, namoni balabala na bino na 3 Exact Production TV. Totombeli bino botali malamu video na biso mokolo lelo oyo ememi biso na quartier Salongo, mais plus précisément na Salongo Sud. Bana Salongo Sud boza wapi? Kabali solo pesa sango na moninga. Namoni Salongo Sud na biso. Bokota. Okenda libanda ya mboka. Osali 20 ans, 30 ans, 50 ans, 10 ans. Oyele bisusu ndenge Salongo Sud ekoma te. Salongo Sud na bino yangoyo. Bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Bana Salongo boza wapi? Awa toza na B3J. Bana Salongo Sud. B3J. Bokota. Kabali solo. Pesa sang na moninga. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que
bana salongo boza wapi? Balingili sumu koleka biloko akolia alangwe masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye kala biso bato tokoliko tosanzambe kala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi bosanene tokolaka mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retourno tosala parole retourno tosala parole Bana salongo boza wapi? Bokota bosabone, bopartage, bolike. Salongo na bino botika kala yango yo. lisume koma nango perfectionne makambo toboyaki lobi lisume koma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorise yaya masula kobangolaka motema ye koluka yaya oya lipamone yesu yakana yo vrema koluka lipangoli mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili Bokota bana mwamba. Salongo na bino yango yo. B3J. lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire Pisa yongo tokomisi beklise lokola bandepuse privio ya biso yango nzamba lobi tozongela kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec
alliance avec un ennemi frère. Tokoma kotrahi sans kotala nsima o. Yesu yo, Yesu zonga na yo. Oluka, babolye, ya Yesu yakala yo. Lipambole, lipambole. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que bana salongo boza wapi bokota lelo to na salongo sud bana mwamba salongo sud na bino yango oyo bo s'abonner, bo partager, bo liker. Kenda libanda mboka kala oyebi lisusu ndenge salongo ekoma te. lisumu ekoma nango perfectionné makambo toboyaki lobi lisumu ekoma nango perfectionné makambo toboyaki lobi ekomi autorisé masula kobangolaka motema ye Yesu yakana yo vraiment koluka lipangoli mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire
sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Yesoyo, Yesu zongana yo. Oluka, baboye, ya Yesu yakala yo. Ipambole. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que biloko kolia alangwe masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye kala biso batutu iko sanzambe kala biso batu asumuleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi etika hipokrisi meme tokolata pona ninyo toyebi mala bana mwamba boza wapi bana Salongo Sud awa toza na B3J bokota bosabone bopartage bolike kabali solo moni le pango na biso na 3 Exerce Production TV. Baringili sumu koleka biloko kolia alangwe masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye Salongo na bino kotika kala yango oyo bana Salongo boza wapi bokota bosabone bopartage bolike Salongo na bino yango oyo lisumu koma nango perfectionné makambo toboyaki lobi lisumu koma nango perfectionné makambo toboyaki lobi ekomi autorisé masula kobangolaka motema ye Yesu yakana yo vrema koluka lipangoli
ntango kaka elevation ye okomi koegorge nani apesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire lelo toye kosala ya bino Salongo Sud bana Salongo Sud omoni lupango na bino te omoni balabala na bino te komela biso numéro eza affiché tokozonga toya kolakisa yo pe epa na bino bana Salongo boza wapi bokota tozo avancer avenir oyo yango nde ezo mema biso vers Institut Salongo sagesse avec un ennemi frère donc on m'a contrahi sans goûter la sima yesoyo yesu zongana yo oluka baboye ya yesu yakana yo lipambole Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que otanga na Institut Salongo na bino yango oyo otika ngo kala oyebi lisusu ndenge Institut Salongo ekoma te TV eza radio te kabali solo bana Institut Salongo boza wapi Institut Salongo na bino yango oyo masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye tala biso batoto boyikotosa liga
Institut Salongo na bino botanga yango oyo. Quartier Salongo. Institut Salongo yango oyo. Bokota, bosabone, bopartager, boliker. lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorise yaya masula kobangolaka motema ye oyuka yaya oya lipambole yesu yakana yo vrema koluka lipambole mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nani apesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe besanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba ongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi komi opesa Bana mwamba, bokota, bosabone, bopartager, boliker. Salongo Sud na bino yango oyo. Kenda libanda, ebi lisu ndenge ekoma te. hipokrisie na kati ya mangomba ongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi komi opesa moto bisango ifo bapesa yo ngombo tokomisi beklesi lokola bandeprise privio ya biso yango nzambe alobi tozonga na kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi une sagesse avec un ennemi frère tokoma kotrahir sans kotala nsima yesu oyo yesu zonga na yo koluka babolie ya yesu yaka na yo lipambole lipambole
Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosanzambe. Tala biso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosanzambe. Tala biso bato masumu. Bana Salongo Sud boza wapi Kabali Solo esa sango na moninga amoni lupango na bino na 3 Exact Production TV Bokota Lisume koma nango perfectionné makambo toboya kilobi Lisume koma nango perfectionné makambo toboya kilobi ekomi autorisé masula kobangolaka motema ye Yesu yakana yo vraiment koluka lipangoli mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanya pesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba. Bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba. Losombo na bango nzambe bisanga libala. Losombo na bango nzambe bisanga mabota. Kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu. Hypocrisie na kati ya mangomba. Ongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke. tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi ekomi opesa moto bisango ifo bapesa yo mbongo tokomisi beklesi lokola bandeprise privio ya biso yango nzambe alobi tozonga na kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi une sagesse avec un ennemi frère tokoma kotrahi sans kotala nsima yesu oyo yesu zonga na yo koluka baboye ya yesu yakana yo lipambole Bana Mwamba Bana Lemba Salongo Sud boza wapi Salongo Sud yango oyo Bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba. Losombo na bango nzambe bisanga libala. Losombo na bango nzambe
bilenge ya lelo balingi kaka bisewa ntango moke. Tobungisami ye, tobungisami ye libanda maloba na Nzambe ye. Eklesi komi opesa moto bisango nifo bapesa yo ngombo. Tokomisi beklesi lokola bandeprise privio ya biso. Yango Nzambe alobi tozonga na kati ya maloba na ye. Tozongela ye, tozonga ye na maloba na Nzambe. Oyebi malamu, la trahison est une intelligence avec un ennemi. Une sagesse avec un ennemi, mon frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la sima. Yeso yo, Yesu zonga na yo. Oluka, baboye, ya Yesu, ya kana yo. Lipambole, lipambole. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons. Bana salon au sud boza wapi. Manifestez-vous. Bokota, bokota. Bo partager, bo liker. Lelo 3 Exact Production TV na mboka na bino. Kenda libanda mboka kala oyebi lisusu ndenge salon ekoma te. Salon au sud yango oyo. Lisume koma nango perfectionné. Makambo toboya kilobi. Lisume koma nango perfectionné. Makambo toboya kilobi. Ekomi autorisé. Masula kobangolaka motema ye. Yesu yakana yo vraiment. Koluka lipangoli. Mosali na Nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye. Kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge na nyapesi permission. Otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili. C'est tout jeunesse en lelo. Balingi kaka ki banditisme pe bavi ya kuta dire. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba. Bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba. Losombo na bango Nzambe besanga libala. Losombo na bango Nzambe besanga mabota. Kasi ata
trahi sans kotala nsima o yeso yo yesu zonga na yo koluka baboye ya yesu yakala yo ipambole Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que oyo tokoti 5e rue yango oyo eza na 8e kuna likolo bokota salongo na bino botika kala yango oyo sagesse avec un ennemi donc on m'a contrahi sans kotala nsima o yeso yo bana salongo boza wapi salongo yango oyo salongo sud na bino botika kala yango oyo yakala yo ipambole toi na 5e rue. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que bokota bosabone bopartage bolike quatrième rue yango oyo lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorise masolo kobongolaka motema ye yesu yakana yo vraimen mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge na nyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta
tokoti 3e rue yango oyo. makambo toboyaki lobi ekomi autorise yaya masula kobangolaka motema ye 3e rue, quartier Salongo. Omoni lupango na bino te, omoni balabala na bino te. Komela biso, benga biso, tokozonga. Toya kolakisa yo pe epa na bino. Bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Merci pour na soutien na bino, merci pour na ba partage, merci pour na ba like. Merci parce que boza ebele oyo bozo landa les artères de Kinshasa na 3 Exact Production TV. Bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Bozo avancer toujours na lemba Salongo. Bana Salongo, komona Salongo na bino botika kala. Regardez à quoi ressemblait Lemba Salongo. Bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Les retours à la parole, nous êtes tous. Stadium Omnisport Chantini Ngobila. À la parole. Ce n'est que Stadium Omnisport Chantini Ngobila yango. On est terrain à basket.
Soko Bankoye. Bali solo pesa sana na moninga. Stadium Omnisport Santimingo Bila yango oyo. Bana Salongo Sud boza wapi? Salongo Sud na bino yango oyo. Bana Mwamba na bino Salongo Sud kenda libanda ya mboka oyebi lisusu ndenge ekoma te. Salongo Sud yango oyo. Bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. L'issue me commande en perfectionné. Makambo toboya kilobi. Et qu'on autorise. Ah, masula kobangola kamotema ye. Mosali na nzambe tango zwaki mbila osalaki kosala na bazele nyonso. Regardez à quoi ressemblait ba habitation ya Salongo Sud yango oyo. Bana Salongo bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. C'est tout jeunesse en élo. Balingue kaka ki banditisme. Pe ba vie à kuta tire. Merci chers internautes, merci chers abonnés. Na baoyo na ba s'abonner te, vous s'abonner pour pozanga ba vidéo na biso te. Lelo tozalaki na Lemba Salongo, plus précisément na Salongo Sud. Oyo toyaki kolakisa bino quartier na bino Salongo Sud oyo botika kala. Omoni lupango na bino komela biso na commentaire. Oyo pe omoni lupango na bino te komela biso. Tokozonga prochainement toya kolakisa yo pe epa na bino. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que
mokili balobi balingi nzambe, bato ya mokili balobi balingi nzambe, balingi nzambe te balingi biloko na ye, nzambe alola koma kolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimi ya lelo, balingi lisumu koleka biloko akolia balangwe masanga koleka molimo santu onapesa bango na nzambo ya bombo ye tala biso bato tokoyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi etika hipokrisi bosanene tokolaka mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba biangala yango oyo tozwa biangala tozonga nango entrée ya lemba salongo na station lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorise masula kobangolaka motema ye yesu yakana yo vraimen aveni biangala yango oyo aveni biangala na quartier salongo salongo sud yango wana na droite na biso oyo tozozonga na biangala oyo ekomema biso na station ya salongo na croisement ya boulevard salongo na avenue bypass mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili okenda libanda ya mboka kala oyebi lisusu ndenge salongo ekoma te salongo yango oyo aveni biangala bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto
sagesse avec un ennemi frère. Tokoma kotrahi sans kotala nsima o. Yesu yo, Yesu zonga na yo. Oluka Bambolye ya Yesu yakala yo. Lipambole Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Talabiso bato boyiko to santambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Talabiso bato boyiko to santambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Balingi nzambe te balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimia lelo. Balingi lisumu koleka biloko akolia e. Balangwe masanga koleka molimo santu. Onapesa bango na nzambo ya bongo ye. Talabiso bato tokoyiko tosanzambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Posa meme tokolaka mpona nino. Toyebi malamu biso kobanko ye. Tozongela nzakomba ye. Retournons tous à la parole. Retournons. Retournons tous à la parole. Tout dit bote mon masse. Eveke moko na lobi tozonga na liloba. Verification des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Tozongela liloba. Lisumu koma nango perfectionné. Makambo toboyaki lobi. Lisumu koma nango perfectionné. Makambo toboyaki lobi. Ekomi autorisé ya. Masula kobangolaka motema ye. Oluka ya. Oya lipambole. Yesu yakanda yo vraiment. Oluka lipambole. Mosali na nzambe ntango ozwaki mbila. Ozalaki kosala na bazele nyonso ye. Kasi ntango kaka elevation ye. Okomi koegorge na nyapesi permission. Otelemelaki tribalisme elobi. Lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili.
jeunesse en élo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Yesoyo, Yesu zongana yo. Oluka, baboye. Ya Yesu, ya kanayo. Ipambole. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que na gauche na biso Kambumba awa toza na avenue Diangala, croisement ya avenue Diangala na boulevard Salongo yango oyo. En face na biso eza immeuble Abimsum okenda libanda ya mboka kala oyebi susu ndenge immeuble yango ekoma te. Immeuble ya Abimsum yango wana en face na biso, Kambumba yango na gauche na biso. Boulevard Salongo oyo nde Lemba Salongo, Salongo Sud oyo. Soko banko ye tozongela nzakomba retournons tous à la parole, retournons tous à la parole, tout dévote mon massé eveke moko na lobi tozonga na liloba. Merci parce que bozalaki ebele ya kolanda les artères de Kinshasa ya mokolo lelo na chaîne abino 3 Exa Production TV. Ce qui est soazongi te tukutani mbala sima na vidéo mosusu. Merci beaucoup. Makambo toboya kilobi
tokoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorise yaya masula kobangolaka motema ye